Okota internet avant Papa Chéri. Oh oui, nga ota internet avant Papa Chéri. Ozokosa kombo internet na musique congolaise. Na asala album ya liboso, ayakisi bato internet ezala, toyebaka yango te. Koma moto yango nani? Binadama te. Abonnez-vous. Fally mpo ala Fally ana bezofingile mutu te. Bozofingila ye, azobeti besi mpona kofinga ngo, beta suni mpona kofinga. Confinement mpe eza nango, tozobeta na biso te. Tete besi abetaki na rideau te, mesi batili lokwa place bakundaka cercueil. Abonnez-vous. Eza nano na kunki neti go oyebi te. Mina nasala album komona internet, biso te, biso tolakisa bato internet, biso toyebisa bato internet. Abonnez-vous. Yemba bachange mpe ya rumba te, eza nango, mais yemba kaka, faut yemba, faut yemba mingi. Azoyemba te likolo ya vie, okomi neti danger likolo ya vie, okomi osala vie badistinction na baleader oyo okokani na bango te. Abonnez-vous. Moto asali album comme internet, yo kota internet ava ye ndenge nini? Po internet ekoya na bato bayebani, bato bayebani na déclan Wenge, yaki président Wera na président JB boye te. Asuki internet ebandi na bango moko. Kutu asali album comme nango internet, à partir ye toyebi internet. Yo koya na batya nanu boye na 2 secondes, soki biloko alobi lobi awa, okota internet ava biso neti na ndenge nini? Émission na nga moko mosaka porte parole esalaka bavi koleka yo. S'il vous plaît, abonnez-vous. Alda. Papson Makungi, omoni Ken Piana. Aye, yo yo ya. Nathalie Makope. Alda. Tumba toyelaki yango, donc makambo ekende bien. Ken Piana. Ken Piana. Ken Piana. Makizembe! Ah bon? Gideline Mokonzi. Ouais. Ah, ouais, Kenya. This is London. London in Paris. This is London City. S'il vous plaît, abonnez-vous. Bonjour, bonsoir, la tout na biso na fimbo na fimbo, c'est le vôtre Eliezer bébé de la presse. Kana sa nobo s'abonner massivement na fimbo na fimbo, bokozanga bato te na bino te. Lobitaki na matanga ndeko na biso Valdi Tambo, bomonaki ba émission, ba image tout elekaki bien. Lelo na koyemba bino Blanchard Mosaka, boyebi bien, porte-parole ya makasi ya BCBG, tokobeta ne masolo yo tanga solo ba polémique mpe ezoleka musique na ba confinement take ba musicien ndenge bazo vivre. Sans plus tarder, BCBG fungola caméra toswana Blanchard Mosaka. Blanchard Mosaka, bonjour. Bonjour et puis bacondoléance na ngai na Valdi. Vraiment tosi tokoma famille, bapimelaka motu feti ntanso todundaka mingi, bapimelaka motu matanga te, mpo mai ya miso eza nango. Namonaki oyo ya papa na biso, mais ya yo obosani kobenga nga. Nayebi yaka mwa baembrouillement, bamakambo ebele. Otala, obenga banoko, obenga bamama leki, boki mpe mama bamort ke baformule yaka bongo. Nga mpe nabosanaki, mais vraiment na ntango nayoki yango pa Ken Piana, yango oyebisanga yango avant-hier awa, j'étais vraiment touché. Puis na présenté ba sincère condoléance na nga. Akufelaki awa ndongo père de mama na biso. Vraiment esali nga mpasi. Nga na perda mama, na perda papa na bipasi oza nango. Donc courage, master na nga Valdi. Courage, masa na Valdi, malgré ba confinement, Mosaka mpe okufelaki papa, nayebi te, nayebi so da 40 jours ekoki bopanzi da matanga. Te, bozalaki awa, 40 jours ekoki te, parce que ba 2 semaines na ndambo awa. Tozozela 40 jours ekoka nde papa aza mokongo, mama mutaka moluba, mo bacoutume yango nde ezalaka. Après, soki papa akufi ya mokongo, bakangaka chambre. Soki 40 jours ekoki, bosengi messe ta bokoya mokolo moko ya famille to moto atikali lokola eni ya famille, ye nde bayaka, bafongoli kota papa kwa bango, bafungolaka chambre, bazwi biloko balingi, bakende nango, bakende nango. Voilà, donc jusque là tozela 40 jours ekoka, tosala ndenge coutume eyali, parce que ata oza pasteur, ata oza mosali na Nzambe ya ndenge nini, soki bana mwasi, orespecte coutume na bango, opesa kasi ya bière. Onga namelaka bière te, pesa kasi ya bière. Soki olingi te, Brigitte mpe okee te, mais bapasteur bapesaka koma coutume ya bato. Donc bakongo bana coutume na bango, bakangaka chambre mowei, bafungolaka yango na moto aza mwa kilo na famille. Donc bato ozela yango 40 jours, kala te tokosala yango. Mais papa na nga mpe masu na kimia. Papa mpe na kimia, Blanchard Mosaka. Komona mpe bacollègue no bayaki na bacollègue na service, bayaki na bato balandaki yo ere mona bango mpo. To enchaîner na. Nayaki flatte, eza liwa lelo ya Kongo koma likelemba, matanga na bango mpe nyonso tu nazangaka te, surtout soki nayebi, parce que nga na pasi naugmentaka volume ya bolingo lokola papa chéri. Nalinga so motu makasi so aza na pasi. Bayaki basistaki nga, vraiment nayaki flatte. Namonaki Sankara de Kunta, namonaki Papi le Prince, nazwaki coup de fil ya président Wera, coup de fil ya président Tata. Papa chéri azobenga nga mpe 2 minutes, kotindela nga bato air tout, zala calme, soki likambo bobenga. Namonaki baSamson, baSege, baGidel, baRio kipe me alaki. Donc vraiment Roger Ngando azalaki, Sege. Donc namonaki bato ebele vraiment. Mpoka nayaki na registre d'appel ya ebembe te nano tala nani ayaki te, mais bato mpe mosusu bayaki, namonaki bango te. Babangaki confinement te mpona papa na nga soda mbila moto ayepanza so na 17h40. Nga tikalaki mpo nazwa nalinga kosala kavo na pierre tombale. Mokolo bakundaka papa, bamokolo bakundaka bandeko na nga, so naza na mwa 100 francs. Alors natikalaki na cimetière na ye 16 heures, nakani te nakuta motu te. Namona plein banda kota bachéri sente ti na suka kuna. Nabangaki vraiment, babi ya 1 mètre, torespectaki yango te. Donc gloire à Dieu, 14e jour nayoki na motu moko akosoli deux fois te, waki matanga nanga. Donc confinement wana motu moko azwaki corona aza te. Donc papa mpena merci ndenge osengi biso mpo Nzambe corona ya na mokolo wana te. Mais bato bayaki vraiment, bosala yango mpo na nga kaka te, bosala yango mpo na bato tu boyebani na bango, mpo ya bino mpe nga na koya matanga. Eza lokola dame boucher kobanda na kati te, suki na suka. Donc faut oya bato bana proverbe boye: yeba kokwanza bato mpo mokolo koyoka mokusa bakwanza mpe yo. Bato balinga kokwanza bato te, mokolo koyoka mokusa bakenda na mire edino. Soki mire makwanza oyo mopesi réponse. Donc faut savoir aider mpo jour oza mpe na problème, baaider yo. Yango bato bakabaka bazangaka te, mpo Nzambe atala ye aza maboko pete. So napesi yo kobomba bolela baéconomie neti kotonga Sozacom, mpo bazosomba eloko, yo bombi ya yo. So bato baza te, yo leya. Nzambe atalaka mpo ya amonaka partout. Matala joyo avalamukaka nga vana namuka kuta ata su 15 personnes baozelanga, bakokoko bata baexplication, banani banani. Donc voilà, allez, Nzambe atala ye fo alalaka na 1000 francs mposo aza nango akabaka. Mais bino so oza nango okabaka te. Baaméricain bato babomaka bato danger na monde, bakanga baprésident peya, bato babomi, bakanga Saddam Hussein, babahrain, tomona baboma baBen Laden, baprêtre. Mais bango kaka bazwaka biloko ebele. Pourquoi? Parce que bayebi loi ya donner et de recevoir. Soki opesaka, okozwaka. Toza ndoki, soki opesaka, okozwa kaka. Donc faut oyeba kokaba mpo oyebi lobi te. Vie eza bizarre, kokaba eza don, kokaba eloko bolingo. Donc ozo se sacrifier mpona motu, orespecte omoni eta 2 minutes, orespecte olia biloko alambaki, orespecte mpo omona bato mosusu baolia ebele, azolia moke, bon aza na nzala, nzala. Mais soki atondi ya na pala, olia ndeni mpo baza na motu azikaki maboko mpo na ye, faut alia. Donc même mpe kokaba ya bodo, ose sacrifie mpena ana 20 000, 10 000 ekende koyimayima no te. Nga nasali expérience wana, papa akufi, nalali nga bikolo confinement, biso mpe bambongo mingi ekutaka kaka po eya. Ah kolo, bon, natiki na maboko na kokisanga kaka soni te, mpo nga nakisaka soni te. Na faza 2 heures, nakoti 2 heures, navandi bati 2 heures, nakoti 2 heures 10 minutes. Garce mutu moko na États-Unis, toyebani te, fanatique, moto abanda afungola nanga nzela. 2 heures nalali, boni Blanchard ndeni otolanda émission no moko. Mais non, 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 sagesse bokosala livre te, tala tanga bima livre, tosala part des choses. Joueur atia bien entraîné mpo azala moto mosusu, président mpo azala moto mosusu. Olobi ninga non, ngai naza na maloba, yo tya mbongo ndenge yaka na poto, benga bato basoutenir ngai, tokoma. Ngai natya maloba, nozokoma, oteki balivre, tokaboli mbongo, tosala bongo ndenge ezalaka ya solo. Alaka flatte, nalingaka nga mama miziki te, na priaka, mais obomaka nga meleki okufeli papa nga biwi, nakotie na mort, kende nautongi sikoyo, nalali. Ok, komonaka kaka mosaka nde toyokaka biwi, komonaka mosaka mavuzi kani, nakomaka yango mosaka mavuzi. Normalement nakomona nga Blanchard Mavuzi Mambo. Ntango natiaka vite abi, nazwi koma mosaka, mosaka mpe koma yango etikala, ekoma ntina identité na nga. Nga na nzela te, nakende akendeke sine na nationalité, balianga mbongo. Nga moko mosaka, ekoma ba identité na nga mosaka, ndenge etikala bongo ya solo. Komelanga wana mosaka mavuzi, natala 10 minutes, ngirigiri 250 dollars na 2h30. Na tosambela sikoyo, toyebani na ye te, asepela na bémission na nga, alingaka ne mpe mama musique te, aza ne frère en Christ, mpo nalobaka kaka bien. 250 dollars na 2 minutes, il faut nazala lobi. Et puis na confinement oyo, mutu nyonso na mutu akabaka no akabaka te, bakomi na raison moko. Nde baba pendant la nuit, tous les chats sont gris. Na moto akabaka na moto eh, tokobima ndenge nini, tokokita ndenge mikolo ekomi kaka histoire moko oyo. Ntango confinement esilaka, toyebi bato bakabaka no bakabaka te. Biso tokabaka, toyebani. Bato bakaba, so omoni kaka papa chéri akabaka tete nde mabobaka akabaka, Patrik Kani akabaka, PDG Ali Maimona akabaka, Khalifa distributeur automatique ngonga mupe, autrement dit la ligne du temps, pire petit frère propre ya pasteur Alpha Lukau oyo akanga Afrique du Sud, pasteur millionnaire ya na pasteur Ange Lukau susu. Pasteur Ange Lukau, Ange Lukau aza pasteur balingaka Versas mingi. Nakoki teni Versas mpo balandaka lokola ya na bango pasteur Alpha Lukau. Napesi mbote na Sud, babengaka pasteur, babengaki papa chéri mpo alataka neti binadama. Abengaka binadama na champ mosaka. Neti papa chéri. Donc voilà, omoni nazwi mbongo, motu tosololi, toyebani te, ayebi nga mpo nalobaka bien. Yango nabisaka masa nanga baporte parole, kofinga toboyi te, mesilaka. Boyeba koloba, boyeba kovendre artiste na bino, boyeba kovendre basujet eza banzembo na bino. Kofinga c'est bon, mais bakoyino na kofinga ekomaka ah, ye tolekisi ah, bazozape. Mais biso tozalaka na bafanatique, bato balinga musique te, alingako. Donc mpo oyebi kaka koloba nde namoni na boulot. J'ai fait 26 ans na boulot, nayamba bato to oyo oyebi, à part vie na ngai Zakari, vie na ngai Serge Kayembe, ya na ngai Mbwibwebwe, bavema na oyo to oyemoni oyo na ya na ngai Chamberton Dideno ya Ngumba le parrain, oyo tu batikali na bakombo oyokaka na bakombo obangaka na mosalo. Namona bango nde baoya na yamba bango. Mais monoko mobomi, monoko mobikisi. Biso ti lelo 26e, bazo 26e année yango, baolanda biso, bazoluka biso. Lino nasali biso na Mont Fleury, bakangi de 8 à 16 heures, pas tozokotika te. Alongoli montre na 2000 $, akabeli, abitala facture mosu. Alongoli montre ya Philippe Patex, 800 $, akabeli. Babi bazolonga na bilamba nde azolobaka, bato balonga bilamba. Force ya parole, mpo mokili esama na liloba. Toyeba koloba, monoko mobomi, monoko mobikisi. Bato ebele balandaka biso wana, atanga trop, mais pano mpo azobénéficie na eloko moko. Na kati émission nakoyebisa yo makambo mwasi ya ministre moko asalaka nga, babenganaka na libala mpo na baémission na nga, mwasi ya ministre moko ya mboka oyo. Tokota mpe tomoni okokopesa ba conseil fort. Mais oui, nazoba na yo année jumelle, tokomobanga biso 2020 2020, tomoni maladi moko incurable na mindele balukaka kisi, bakoki te. Mindele bakomobatama na ndako, pa tobangaka, pa totyaka motema, bakomobatama na ndako. Bongo biso, moto osenga biso, moto alanda yo na mai ya pamba, osenge ya pompe ya robinet, alandi yo na fimbi bo moto wana ozwa miliki, okoya ndenge nini? Mindele tokontaka nango, soki tobeli bango, soki tolikambo bango, susi na biso bango, makambo na biso bango. Bango nyonso confinement, okobenga moto nyonso omoni na drap, okobenga moto nyonso akota na couette, okobenga moto nyonso bulangeti. Donc ekomi kaka soki obengi moto kaka akiti yango, boni ndeni bino awa, biso tolembi ndako. Namoni mobali abeti nzala yango na mwasi, eloko akosalela te na biso. Lelo bana poto bayebi mesure ndako yaka domona poto. Soki abimi, akomi architecte na mwasi na mobali. Architecte akosala ndako, asali betage mpo bazomona ndako ebandeli ti suka. Bo libala ebebi, conseiller aza te, bobanga conseiller te. Mosu akoya na corona, bobongisa kaka bino mibale. Libala lelo ezongi lokola voiture na poto. Voiture yaka na deux rétroviseurs, deux rétroviseurs. Rétroviseur oyo elakisa na liboso te, elakisaka nsima yango. Deux rétroviseur ya libanda na kati ekomaka moko. Elosaki fo bokóma moko na libanda. So toya libanda, toya mibale, mais ntango tokangami, tokoti na ndako, tokomi moto moko. Yango deux rétroviseur libanda na kati moko. Rétroviseur elakisaka makambo eleka. Donc na mutu qu'il faut rappelaka moto bale passé ne trop te. Moto aza na le passé bien te, bale passé surtout aka faux. Donc korapelaka motu trop te, pesa ye love, linga ye, zala na bien. Donc bamasta, monoko mobomi, monoko mobikisi. Ezomona ozofinga, mais komeli bato balingaka babaye yo. Moto ozofinga ta so na bato ebele balingaka ye, bato bakomoyina. Nga namona vie moko, jo moko boye ya baba na Kitambo, mwana motu ya Kitambo ayebi yango, amenasa vie Bingema, abeta vie Bingema. Bingema asalembi, akoyi mokolo, abeta vie Bingema. Bato to makasi, vie na nga papa Mara Abwasamba, moto anda kobeta moto ya liboso na France, papa Mara Abwasamba, vie Mara dans les villes jona baba, babete na modèle na bato mpo amelansaki kaka vie Bingema. Abeti moto ya makasi na biso na kwiti. Alors vie Bingema abete te, bato bakomobete. Mais kango soki bola edingo, omona bave puma ndonda, puma noir akoluka yo, bave Zefi bakoluka yo, bato tu bakoluka, baya na so kabo akabo, bakoluka babola yo mpo touche mpa batouchaka te. Donc faut toyala prudent. Monoko mobomi, monoko mobikisi. Balinga so na monoko na biso, bayinaka mpe biso na monoko na biso. Monga na expérience ya carrière oyo, nasenga bamaster baloba bien. Baloba bien, lelo mpe tomoni affaire bavues epesi polémique ya dégâts na internet. Ekomi ke lelo so oza na 12 millions de vues, donc ekomi unité de mesure ya musique congolaise. Nayebi te, Blanchard Mosaka, ntongo ya likambo wana esalaki onene, 12 millions de vues ekomi unité de mesure ya musique ya Congo. 12 millions de vues ya nani? Ya Robinho Mundibu. Esali nini? Vues ebetaka miziki te, vues ebetaka miziki te, vues ebolaka ndule te. Bino boboostaka te. Bwaso mokomisi moto na 50 millions de mille de vues. Vues ebola ndule place moko te, ebetaka mpe ndule te. Fo beta miziki, otika vrai ndule, bakolingo. Lelo ya na ngai ya kombo ekoya, apesi ngai no mosaka, mais ozotelemela générique trop bongo. Fo kaka rumba rumba. Jackson abeta rumba, Robo Malay abeta rumba, Johnny Ade abeta rumba. Yo kaka foka okomotelemela, fo moto abola kaka rumba. Ngai bi rumba kaka te, mais rumba mingimingi rumba, mpo rumba eza identité ya musique congolaise. Soki okende na France, ozwi français, bolia na ye. Bon, batia bino, totie bino kaka place moko na France. Boza, batie bino trois, batie bino place moko, batie bino na français, na chinois, na congolais. Mais congolais, bazwi bino deux sortes ya congolais. Congolais avanda na France lokola bapele Jali Maimona to baPatrik Kani, na congolais moko awuti Masima Nimba na Bakongo. Batie bino 4. Donc comprendre nga, chinois, français ya français ya mondele, congolais avanda na France, na congolais aka na Masima Nimba to na Mbandaka to na Yakoma to na Kawele to na Bamakiso na Kisangani wana. Batie bino 4, bayebi, bapesi bino biloko bolia. Omona chinois mbala moko awela baguette, banzete, mpo yango akolela yango, rythme ya mboka na bango, culture na bango, basengi balia na baguette boye te. Français akoluka fourchette na lutu mbango. Congolais mpo avanda na France lokola mpasi akoma évolue, avivaka na mindele, epa koluka fourchette na lutu. Mais moto ya Masima Nimba osalelaka soka mabona na pompe. Donc ya banda de ya corona kala, corona nga na vie na nga moko bo akufa mataba. So azoniema kwanga, talisa mpenza ekoma mpo na ye. Soki azoniema kwanga, teki mwindu ekomaka pembe, aka na ntina te basokola kwanga. Donc so azoniema avant kotela monoko na kwanga, pembe koleka chemise na ngai oyo. Donc ozomona na moto arespecte culture na bango. Chinois ale na baguette, français ale na lutu na fourchette, congolais évolue na France ale na lutu na fourchette. Mais congolais na biso mpena vrai moluba mpena babengi moluba, banoko na nga, bamaseba na nga, namona epali ya soso formol te. Parla so yango olobani. Vrai moluba aliaka mpena soso, azotambola, asitangisa mpena na lumbalumba. Ozomona azolia bio, mpo soso oyaka ezwi formol, ezwi tonga, ezocompliquer biso. Yango kala tata otambola, soki ozokota bandaka, bato ozokasola biloko baolamba. Mais lelo ti bailo biloko yango, ozokasola biloko balamba te, parce que beaucoup d'engrais chimiques, solo esili, tolia su bio te. Ozo comprendre, vie ebolaka ndule te. Luka osala musique ya bien, otikala na Gilema Mbombe. Luka osala musique ya bien, otikala na les annales, na lisolo, na histoire. Grand Kale atikela biso rumba. Ye nde tobaka papa ya musique moderne. O nazwanganga wapi ye, nazwanganga wapi ye. Neti nzembo eza bio, esalama na studio, baoyemba na studio, babengi bango. Grand Kale akufi, table ya Lwambo, tokomele nzembo abi ngai nabetaka guitare, to improvisaka. Nazwanganga wapi ye, asombelanga liwa ya kabasele, nazwanganga wapi ye na ngungi. Parce que jusqu'à présent Tabu Ley améritaka. Pourquoi Tabu Ley ti lelo atikalaka le grand parolier du monde? Tabu Ley aza six fois Papa Lutumba, ba sept fois Papa Lutumba. Parce que tokanisa Papa Lutumba composa trop que Tabu Ley. Non, Papa Lutumba asukala bakata. Moto asala 2000 chansons à succès, c'est Tabu Ley. C'est le plus grand parolier du monde et puis c'est l'unique parolier grand chanteur. Bagrand chanteur mingi baka baparolier te, mpo Nzambe apesaka mwa, azangisaka mwa eloko mpo bomonaka toujours. Mais oui, aza chansonnier, akomaka chanson, parolier, asomona parole, grand chanteur au vrai sens du mot. Ye mpena moto abandi après Grand Kale, moto abandi mpena kopiquer tene wana. Bato tu balanda, bavieux Bokul, bapapa chéri baye ye, baFerre baye ye. Tabu Ley Pascal Rochero, sous-directeur na terrain de la Gombe, angapesaka banzembo mpa grand Grand Kale. Mokoviki Longo mabe abelaka nde aremplaçaka ve Viki tia mpa kangi poste. Donc grand prêtre, baprêtre, grand parolier, Tabu Ley Pascal Rochero, ye aki sous-directeur na terrain de la Gombe. So babenga bakomi 1, bakomi 2, lokola bachef de division na Athénée de la Gombe, Pascal Rochero. Mais ana okoma mpo azoyemba mpo bagrand chanteur, tout bagrand compositeur te. Grand Kale banda opesaka banzembo, bapapa Wemba, bagrand chanteur tout bakomaka mpena, bakomaka trop te. Te, basala, Nzambe asala, alongolaka bango kaka don ya composition, bapesi bango chant cadre. Bacarlito, ngambo mpe Papa Chéri, grand chanteur, bakomaka mpena trop te. Omoni, mpo Nzambe asalaka bango bongo mpo alakisa bango ke aza kaka Nzambe. Grand Mopao. Yakomaka, ye kutu aza parolier makasi. Ya bandaki na kiparole, nsima ye na chant yakomaka. Mais ye aza bon chanteur, aza bon chanteur, aza na voix velours, akomaka, mais aza grand chanteur te. Bagrand chanteur, il y a des bons chanteurs et des grands chanteurs. Akomaka, ye aza parolier, aza mpe même démarche na vie. Mopao, bon chanteur, akomaka, ayembi. Baveka mapa, bakomaka, bayembi. Ye aza limio, aza parmi baligno ya suka bagrand. Grand, aza na grand chanteur, parce que otala bato mingi, baleader ebele babetaka guitare, bayemba, babetaka guitare, bayembaka, bagrataka, bayembaka. Soki bagrand chanteur oyo bagrataka te, mais baza akocorrige. Deuxième film ekilembi, oreille musicale moko développé. Namoni azoyemba Papa Chéri, namoni azoyemba afi carré. Maître, deuxième film elembi te. Maître asali soki combien d'année? Maître abeta te na bachoc star. Maître fi carré abeta na bave Bozi, acamarade intime ya président Wera. Batanga ne, bazwa ne diplôme place moko, na 5 humanité ti 6e. Président Wera mpe moto ayaka ne na Wenge. Mais asali soki 37 ans soki na guitare, mais azocomprendre que deuxième fil elembi. Papa Chéri asentir, mais azoyemba, namoni azoyemba kati ya baluskili Gaz na Jérémie. Bomoi te, bokomi na désaccord. Bozala boya, bobongisa accordage na bino. Bawumeli, batangi na bayina, babola banzembo bamoderne na moderne. Mokolo peut-être mwa to ba 4 heures wana déjà mwa mémoire elembaka. Bakotaki mwa désaccord, moto asentir yango Papa Chéri. Namoni azosola na ministre Christophe Muzungu na Esbai. Bajino bazoyemba na babram, bazoyemba na payote mpa tovandaki. Abosani kaka sola na ministre te. Ma musique eza ya makila ganga. Oh te, bobalani te, bobalani te, bobalani te. Puis boti koyemba na kingo, boti koyemba na kingo, bayemba na libumu, onokatana te. Koyemba, boyemba so na kingo te. Acorrige mise mwana, yemba na kingo wana. Abivona zo so ya libumu te, komi ya kingo. Ndenge papa mo basalaka emeneya, papa mo babetaka guitare te, Papa Chéri abetaka guitare te, mais bagrand papa Tabu Ley abetaka guitare te, Ferre abolaka guitare te, Emeneya ndo abolaka guitare te, bapekala abolaka guitare te, mais bagrand bamadilu babolaka guitare te. Donc bachanteur ya makasi oyo nobake abolaka guitare te, mais ayebi makambo ya guitare koleka bapapa Tabu Ley wana. Aye na Fiesta, alandi odemba ya Lwambo te. Fiesta yango, bavictoire yango, bawenge, mpo Wenge abetaka de rythme. Abandaka Wenge, andaka kobeta Fiesta ya Grand ya Africa Jazz, nsima avide bino na bazaiko. Omona, donc wana ekoyaka nsima. Mais na bana yo lelo, bato mingi bakumisa vie, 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 mais na vie, vie esalaka eloko te. Nano mona te bato plein na stade, mais match ebetaka Vijana na Rwenzori to match bacompagnie. Est ce eza danger match wana te? Est ce bafuti tike? Ezali nga mona manga kopola, banzinzi balandi yango ebele. Seke manga ngo ya kitoko, mais banzinzi tala. Donc il faut luka oyeba nazosala nini, naotika nini. Yango moni nga na décourageaka baleader oyo balingaka générique trop, oyo basapuyaka na générique. Nalingaka générique, tosala part des choses. Ya lokola okende na palais moko, otala mama Nzambe pere moto akokabela biloko, ekopesa ese palais bayokana, ese mama alinga balia biloko, okoki mpe bacalcule wana palais. Donc générique elobi ni générique eza eloko mingi ya baanimateur, parce que totalaka na générique, baanimateur nde moto bazalaka na avant plan. Oyokaki kindingu fimbo mokolo ka Jean Tamisi na cellulaire, okoyoka kuna ti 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 eboka sele Bill Clinton, okoyoka modèle soso wiki ngbe petit na ngai brigade mosusu nani. Botanga bagénérique ndenge esala succès. Kabuya bongoli motema o Yesu, ozoyoka. Bachante bakotia bango poids, mais na animation, mais animation eza bord ya nanga Juna Mbafu tata titi eta Pepe Kala tozongisa. Ozo comprendre? Mpe basala badio na Pepe Kale, mais animateur eza basala fite. Ozobala moto ayeba musique, feeling na musique eza te. Basala badio ka bakano, basala bakano, babenga bakano. Donc mpo nango mama musique yebaka mo ebele, basala bakano. Mponga monaki chanteur na Yves Kambala, pas de Chris Business. Yves Kambala, président Stade de Martyr, biso mibale na Black Amani. Yango abenga tosala émission na kelika tina telemi Chariu Chariu, mpo kombo nanga musique yaki Blanchard. Toki de Blanchard, toyotambola mpo basépare. So kobenga moko bachale, moko chale. Nga soki naki chale, masana mosu akufa, Blanchard mosu akufa, me bachale tonotambola biso de kaka na ya na biso Juna Mbafu. Alors leader akoyede animateur na bakano, mais eza te ke ozwa charge nyonso. Nde naomona bamusicien mosusu bakomi lelo, animateur oyo na animation akangi kangi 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 yango, akosi yo, ye moko ake na studio, abwaki yango te. Oza animateur te, tikila animateur mosala. Soki papa komoya na porte, akomi na bula ya sentinelle, obe papa akomi na bula, abimaka neti bana akosaka mare. Donc topesa baleader bachance, bayembaka fort, baanimateur babwakaka mpe fort. Donc soki oza animateur, leader, komitiaka na place ya baleader te, kolobelaka mpe mama miziki te. Mais oui, nayebisi ya na nga wana bisika mosaka me ndenge nini ezotelemela bagénérique, ozoloba ngo ke eza musique na biso te. Nga oui, eza musique na biso, mais yango nde te baidentité na biso. Ouais, c'est fort possible na expliquer yo. Mo soki na western kozwa mbongo, eza na biloko mosusu bakopesilo mbongo te. Alakisa na kati ya mosala na filme, fumu na filme na filme na western oyoka te. Papa zonga bakoma baka identité moko boye, okofuzula mbongo. Donc rumba, yemba, bachange mpe na style ya rumba te, eza nango, mais yemba kaka, faut yemba, faut yemba. Mingi azoyemba te. Likolo ya vie okomi neti danger, likolo ya vie okomi osala vie badistinction na baleader oyo okokani na bango te. Bino bachroniqueur bozo aide bato te. Nabangi na babeta so lisolo yango te, mpo ekóma neti bokomotia peti yango kaka bozofula ye te. Ngai natelemaki mpo atushaki, mpo batushaka te. Omoni, Jésus aki na jour moko acodinaka babiloko na église, mpo bafingaka Nzambe, batekaka mpa Nzambe azalaka. Ata batuni ye ke okoyeba mpo leki okota internet avant Papa Chéri. Oh oui, nga ota internet avant Papa Chéri. Ozokosa kombo internet na musique congolaise. Na asala album ya liboso ayakisi bato ke internet ezala, toyebaka yango te. Koma moto yango nani? Binadama te kabiso osala album internet te, boyebi te. Plan moko ebimi, toyebaka yango te. Tokanisa eloko ba Bill Gates, tokanisa eloko ya na bacompagnie wango te. Internet eza na ordinateur, eza na kunki neti go, oyebi te. Mina nasala album komona internet, biso te. Biso tolakisa bato internet, biso toyebisa bato internet. Papa Chéri, tant toyini toyaki dibako toyebi na sote komba Joseph Kabila Rais boye te. Napesi mbote mpe azali solo ex président na biso, mpe azala bien na famille na ye, na mama na biso Live, na bapeti na nga. En tout cas bazala bien. Napesi président na biso mbote. Mosala nesi esilaki. Lelo président Fatshi mutu azokamba biso. Bonjour su na président Fatshi, famille no mobimba, na bandeko na nga to baleki na nga to bana pale. Donc bref, ntango atanga akoma rais, tondo bakoma Joseph te, tobengaka Joseph Kabila. Ntango atangaka rais, lelo etikala rais. Abengaka Francis Kalombo solution. Lelo ka Francis Kalombo azokomi le solution, bakala bato awa. Abengaka da bombole, que ce soit la hausse ou la baisse du dollar, il est toujours présent. Tous les couleurs batekelaka biso, batielaka biso mpo batiango bata baponsa, batiaka teinte wana. Moto atekaka yango na Congo, motu moko Polygar Ada Bombole. Bacouleur to basalaka, batiaka bacouleur to batiaka na bakar viada. Donc mbongo esila, confinement, yela reya kaka. Nani alobaka yango? Papa Chéri. RDC eloko makasi. Papa Chéri eza baœuvre d'esprit etikalaka. Ye moto abisa so kombo ya internet, album internet, moto asala yango Papa Chéri. Bato ngo tuna internet yango ya nini, ayebi. Avec le temps bocomprendre que internet eza plan moko bo moto asali album wana Papa Chéri. So moto asali album comme internet, yo kota internet ava ye ndenge nini? Po internet ekoya na bato bayebani, bato bayebani na déclan Wenge, yaki président Wera na président JB boye te. Asuki internet ebandi na bango moko. Kutu asali album comme nango internet, à partir ye toyebi internet. Yo oya na batya nanu boye na 2 secondes, soki biloko alobi lobi awa, okota internet ava biso neti na ndenge nini? Émission na nga moko mosaka porte parole esalaka bavi koleka yo. Tala émission akelika te ndani, tala émission bayivi pan, tala émission nasala baken beta, tala komona keno na jour moko nabetaka ba 15 000 vues, ba 20 000 vues. Musicien te, porte parole. Donc nga mpe na baninga mpe naleki yo, nakoloba naleki yo te, mpo yo oza quatrième promotion na bawenge na biso. Akoya mbala moko na bava plan te. Yango to bisenga marketing marketeur ne moko boye a répondre nga pas petit nga Yves Pan na bino occupé te, ye mona leader aza 4e promotion na Wenge. Tobandi na baFerre, ayalaki te, na baBabia ayalaki te, baJitro baye azalaki te, baKojaki baye azalaki te, balebogar baye azalaki te. Aye balobilobi awa boye te na vocal mpe moko. Sikoyo ocomparer nana Ferre aleki yo. Soki ngoli lukasu grand ngolo, okotika miziki noki te. Mbongo bibende tiaka makelele trop, esombaka eloko te. Fally mpo ala Fally ana bezofingele mutu te. Bozofingela ye, kasi obeti besi mpona kofinga ngo, obeta suni mpona kofinga. Confinement mpe eza nango, tozobeta na biso te. Tete besi abetaki na rideau te, mais batili eloko place bakundaka cercueil. Oseki, tala ngo baaffiche batiaka epupa, batia ye te, ye na abeti pa ye te. Ata le point kama bango na abeti te. Biso obetaka concert ba $200 na Congo, moto abetaka yango te $200. Ye so mona moto moko abamati na podium ya petit na bino, ya petit Mondiblo, abambi ata $300, nakokita mpe na 100 po conseil kuno natala nano te 300. Soki biso babeta so bamataka mpena 22 000, batete bamataka mpena 25 000, baPatrik Kani amataka mpena ba 10 000 euros, baperdre maimona bamataka mpena. Soki mpana biso koma habitude, biso toza na bango bapatron. So tobeti, abimi akangi, tobeti, abimi akangi. Ye aza na patron moko asala so nani bapatron to bajomo batekaka babibine na bayaka na crémière ya kala na nango basete na nango bato babamba bato bafranc congolais. Mais sikoyo moto bozomona ete ça c'est bayaka botuna nie na lipa nini bakomela ti, et puis bozwi mpe te osala neti nini bakomela ti neti. Bon, te c'était makambo ne bofule fort ebongaki to bakonike. Merci Blanchard Mosaka. Biso finga papa chef tuna Mosaka akufa. Soki nakufa, fo ata cimetière ata ezotelema so ebemela ndako te, mifo eta na tombola otaki na Mosaka Mavuzi Mambo Blanchard. Ah, akufa bo. Soki nafinga papa chef, naza nanu, naza nanu, naza nanu. To babaki na to bainvitaki ye na France na Fally, nga mpe naki na Turquie ti kende mwa bakope nanga mwa rapide. Papa chéri atindaki nga mpona ndule et puis na ye, voilà. Donc aza petit, nalingaka mingi. Ta mpe toyawa tokutanaki nde na RTNC, nga na toki na Kakol, topesani bambote. Ye moko azoluka mbote, ekoma na difficulté mpo bato bayinana, bakopesana mbote te, tokopesana mbote te pamba mpo na ye moko. Natali mpe akelika te. Ngai nalobaka te, nafingaka motu. Moi, je fais que recadrer babiloko moto alobi mpo na kozongisa moto na nzela.